oyo tomonaki ekomi siko démocratie te ekomi dictature pété osiko tomonaki ekomi rébellion et soki pe na police pamba te ekomi babenga militaire oyo abundaka bitumba aya kobunda na peuple résistant na ngamoko na base à quartier 3 minutes oza kokufa akufa déjà depuis 3 heures ya lelo ba blessé baza plus de 40 blessés ngai moko na memaki soki 14 blessés na hôpital avec le supérieur Martin Fayulu akitaki tini boso à base asala ki pe plainte contre le gouvernement oyo baza konyoko la population na yebi malamu ke plainte wana bakobenga yango te bakosambisa yango pété soki tozolanda logique ya démocratie nous risquons de perdre notre pays on est à grimace eza lokola mutu akufi etikali kama loba pamba tokobanga ye ne lokote c'est tout le bandimi ko sangana ba M23 aboy obiso ba kongole to kosenga c'est-à-dire yo senga biso to mettre face contre le gouvernement oyo président Eli asala komba ba pasteur te soki sengi ke to chama solo na nzela to chema solo ya obangeza te monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo atikali kaka na arme moko a du service de sécurité la police et puis militaire ndelo atikali nango akondimaka consensus te parce que na kata consensus wana eza pour échec na ye. La police qui est venue hier, c'est une police congolaise mal instruite, mal formée, mal orientée. Et mission na bango ezalaki nini? Boma, buka, salama bena bato Martin Fayulu. Bien précise. Bango moko na munoko bazoloba, batindi biso tokota tina kata siège, mais siège national ezali nini? C'est une police mal éduquée. Auto-comparé à Mboka Morote. Je ne demande pas à la communauté internationale, parce que la communauté internationale est complice. Je demande tout simplement au peuple congolais, qui est plus que la communauté internationale, au peuple congolais, qui est plus que les armes, tout se mettre debout. Bitumbeza Makas, Bitumbezali 2, sur le plan physique, n'a plus sur le plan spirituel. Tout qui n'a sur le plan physique. Tout me rappelle spiritualité na Bitumba na biso. Mboso, yo zai bembe akotelema. Na yebisaki yebo imboso. Mukolo mitano bana bakozala na parlement soki problème ya kwei eza na mtu ya nani eza na mtu ya yomboso mboso za yolo nord mboso talanga malamu yona ngai mukolo tokokutana ndenge okana kangai okokata ngabi biteni policier congolais komisa moninga ne congolais ennemi na ye telemi pona ko revendiquer droit na biso bozo tindela biso na Moura na FARDC na bapemi or na este kuna bana posa ya bapemi wana na FARDC yebisanga lelo Félix so bominga ozwa neti nini ou bien yo lelo Félix soki okufi biso ba congolais toko bénéficier nini il y a des choses oyo zoko sala ezoko permettre te osala en tant que président de la République oza na opposition ou bien oza na présidence boma biso nanu esilité omoni bitumbo ozo luka ozoluka na ba fourmi C'est Bandeko Banda Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. Vous allez ébeler vos PSA Plus Clair Télévision, confiance pour vous informer. Namokola Lelo, micro Plus Clair Télévision et Kiti na Tchangou na quartier 2 précisément et pas Baimbo Kaba résistant qu'on soit réaction na bango papa ou quelqu'un qui lobby na siège a décidé na paix du peuple Baimbo Kaba très mécontent, très fâché donc moi qui siège il a décidé saccager to Kiti pas Baimbo Ka bango bambe qu'on le sans plus taber na côté pas président je n'en peux pas maloba mbote mbote maman journaliste boni kimia ezalité tous les réactions dans lobby na paix du peuple qui nungu et puis na siège a décidé tout le monde va policier ba koti ba pandi ba sakache biloko boami en lolengeni matondo mingi maman journaliste na mutuna na yo tozala ki wana elongo pona kotelemela makambo ya mabe na kati ya mboka na mibeko basala kuna bapesa biso moko na mikati ya mibeko wana oyo ekoki kopesa biso nzela soki mabe ezali totelemela yango pona koboya yango mais oyo tomonaki ekomi siko démocratie te ekomi dictature pété osiko tomonaki ekomi rébellion. C'est ma première fois depuis ma naissance ya komona policier to peuple abimi na balabala au lieu policier ya pona kosala sécurité na ye policier aye pona kobeta masasi et soki pe na police pamba te ekomi babenga militaire oyo abundaka bitumba
aya kobunda na peuple alaki biso mabe makasi yango tosengaki na bango boye biso tokobanga eloko te nyonso wana baza kobanga c'est parce qu'ils ont compris que non niveau peuple akomeli nango eza sous niveau akokosa yete yango monaki bakotaki na bureau on a volé on a sagadé il y a eu beaucoup de blessés vraiment catastrophique moko esamaki mokolo lobi ezaki akosakana te mais tosengi na bango boye Congo oyo eza mboka na biso nyonso Congo oyo ezali ya IDPS te Congo oyo pe eza bato nyonso sacré te la RDC appartient au tout le Congolais biso tozali kobunda jusqu'à la fin on n'a pas peur des choses mais eloko na kosenga na bande kona biso ba Congomani boye ba malamu ke combat oyo tozo bunda toza lokola ba orphelin toza na tata te toza na mama te parce que peuple tata na yeza gouvernement maman na yeza pouvoir mais na mana gouvernement na pouvoir baza contre peuple c'est-à-dire peuple mito aza abandonné biso ba Congomani esengel to mi prendre en charge ya commettre ba application nyonso en jeu ya commettre ba stratégie nyonso en jeu pour que toye ba kotele mela makambu oyo. Est-ce que mutakufi et ba blessé ba combien? Résistant nanga moko na base à quartier 3 minutes aza kokufa akufa déjà depuis 3 heures ya lelo azali na morgue ya 50 ya nani ya limité ya 16e azawana na Saint-Joseph na 13e mairie. Combien de blessés? Ba blessés baza plus de 40 blessés ngai moko na memaki soki 14 blessés na hôpital na tikaki bango wana sans compter bande ko musu o baza ko lokota batu ba mima bango tango na ye ko sala recensement pona ko yeba ba bisika que il y a plus de 40 blessés mais na kati ya base na biso à quartier 3 moko na biso azali sécurité na ngai akufi na 3 heures lelo na tango to akoloba aza déjà na ndako malili. Merci beaucoup. Le président Martin Fayulu qui na siège na 18 est-ce que aloba kito qu'est-ce qui s'est passé là akita qui est moko sur place na siège à SID bokonzi mboka tango akita ki wana ayaki pona kotala si pe pona komona ki solo makambo eza kosala masoki eza réel pe apesa rapport na niveau national tout comme international et puis asala ki pe plainte contre le gouvernement oyo baza konyo ko la population yango mona ki mokonzi mboka yaki asala ki point de presse alobaki la RDC c'est un pays de la démocratie d'où tous les peuples a le droit de faire ce qu'il se soit mais oyo to monaki ezali ya démocratie tendenge na uti koloba ne bandeli yango eshoka ki mokonzi mboka Aigle supérieur Martin Fayulu akitaki tini boso a base akutana na bande ko nyonso oyo basokaki pona koyeba ni esengeli basala pour que bande ko na base so ya malamu na simanango asala ki point de presse pona ko porter plainte batu oyo baza konyoko la peuple na yebi malamu ke plainte wana bakobenga yango te bakosambisa yango pete menga na sengi na biso bakongomani na sengi na mokonzi mboka na biso mokonzi mboka oyo ekomi mboka ba dictateur soki tozolanda logique ya démocratie nous risquons de perdre notre pays ezo senga na biso to la violence oyo koya eya mboka nyonso balukaka démocratie ya balamu mboka nyonso o peuple aluka bonsomi makire tangaka batu bakufaka ba o bakotikala nde bango bakopesa policier wana o bakotiti na carte ya siège ya SID o bapandi toki ba ordinateur ba su ba carte ya batu ba policier wana yo ko ba bango ni na siège tango bakoti moi-même j'étais là personnellement yango kutu liboso tinde bakomaki na siège wana c'est parce que bazako la ngai madame la journaliste c'est la première fois comment na ba policier ba yé pour na conseiller la sécurité de la population tous les policiers na photo na ngana maboko et ni tete la population na minute ombele na sate parce que mission bayaki nango c'était ya kobeta soka ba moninga bwemba mo ba beta masasi na kufa gloire à Dieu bituma nazo bundeleza pona mboka na sana profit moko te na kata komba nzamba protéger kinga yango na monaki mais to sengi na bango boyi lelo batu nanga ebele nde boni bango awa ba carte bango ebungi et puis nous avons un problème sérieux liboso la population po biso to la population ko yoka ngote mais lelo yo ba carte ya batu oyo ekoki ku identifier bango officiellement que non baza batu a parti politique ezate ba machine oyo ezo sala ba carte ezate ba ordinateur ezo misa ba papier pona ko pesa batu nyonso basa adere nyonso ba yibi et là qu'est-ce que non ba policier à Congo baza batu anzala lelo ndenge tozolo baboye tribunal ezo samba mana commune na biso masina awa deux policiers baboma Nicolas 1000 francs congolais pas même $1 oh bande ko na biso poto baoti na biso mais Nicolas 1000 francs pamba mani Nicolas 1000 francs mani Nicolas 1000 francs wana baboto laki yango na chauffeur à moto wana lingazo e compression koti babeta ni masasi mais tozo komi tuna pays oyo soki totiki yango boyi to kenango wapi yango to sengi na biso ba congolais ce n'est pas le temps de laisser batu oyo banyo ko la biso na lobi na biso boyi
Mobutu azwaka kombo ya Kukungwendo CCC ko Wazabanga. Qu'est-ce que cela veut dire? Kukungwendo eza donc Kukungwendo eza pilipili ya mike. Mais Mobutu aloba naza kanda kolega pilipili wana. Wazabanga na koyeba na mokili mobimba. CCC ko natika libela. Mais Mobutu akoka te kolata soulier oya linga na nzoto na ye. Mobutu akoka kolata veste akimaka. Kabila ye awa azui kombo China Rambo. Biso congolais to telemelier Kabila lo aza sur le pouvoir te. Mais atikala ko gérer même boutique te et puis aza pe civil aza soldat te abanda kono ko la peuple jusqu'où to sengi na biso peuple wana eza grimace. Eza lokola mutu akufi etikali kama loba pamba to ko banga ye ne lokote awa nde to saboye mercredi oyo tozo banda semaine oyo biso ne to za na balabala to se mobiliser ouf que coûte oyo koya eya ouf ura advienne que pourra tozo mena balabala soki bango babon biso te to sengi na bino bande ko bolanda kabiso mboke komi mabe te ere komi tellement grave bosunga biso ba part toza ba partenaire musute eza kabino bande ko na biso diaspora soki botiki biso mboke zo kende soki botiki biso mboka déjà ba libérer ngo oyo kindenge basali accord na Rwanda na Congo Brazza. Na Congo Brazza kuna balobi fo ba pesa 12,000 hectares na Congo central. Ba kele kolona bilanga po balesa ba Bratinique. Oyoki makambo sami na Kenya. Mais c'est tout mbandimi ko sangana ba M23. Aboy o biso ba Congo to ko senga. C'est-à-dire yo senga biso to mettre face contre le gouvernement oyo. Et le ko permettre biso poto bunda malamu. Na lobi na bino ke muto tozo bundisa aza plus faible. Eza malobande muto bikisa ye na minduki oya yibi apesi ba militaire na ye. Bino bo sunga biso financièrement. Biso to mettre oyo to somba oyo so esengel pour la biso so qui to bimisi même 1000 personnes. Je vous dis que 2 jours avant, on va faire ce discours. Merci beaucoup, Ndeko Junior. Bandeko Bantoko, bana interview, bandeko bazolo, ba mécontentement na bango na o ba policier basa ki lobby. Tous ndeko msusu akoloba pe sa réaction. Oui, papa ko le kabo réaction na bango na o ba policier basa ki lobby liboso à siège, il y a décidé liboso qui n'a pas du peuple bandeko ba kena pour manifester contre loi électorale mais tout même ba policier en retour, ba ke liboso à siège, il y a le président Martin Fayulu ba pandi ba koti ba beti masasi, papa réaction nous. En tout cas, merci pour la parole. En tout cas, pour la police, na biso za soni. Nga we bakanga yengai. Ponga bakanga nga pengulungu te. Nga façon nyoso ya na redéfendre. Vous comprenez? En tout cas, déjà muta kimi ne sika na ye. C'est-à-dire a kimi mabe bino bango ba koti mati na kata siège. Na ba koti na kata siège, masa biso moko azaki ona mulai alalaki déjà na ebite soka kufaki, soka kweki kao na ebite. Biso le rôle de zabe ba batoto ya rapé pamba te. Yango moni peut-être normal liboye. Donc il a passé. Il a passé président Eli à ça la combat va passer te. Ce que c'est ni que to chama solo na nzela to chema solo ya obangezati. On a rôle ba ngwana. Merci beaucoup ya kobangezati toute la réaction à papa Océan avant to ko ba réaction na yo papa lobby ya ki nungu liboso appel du peuple ba il muka décidé ba pour la manifester contre loi électorale mais to moni bongo balanda ki bango liboso à siège décidé ba policier ba koti massa c'est beti to apprendre que moko ya ba résistant à coup finenge de continuer à lobby réaction nos amis. Oui, na lobaki na batunion so que monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo atikali kaka na arme moko. A du service de sécurité, la police et puis militaire, mais du côté population est loin de lui. Et M. Félix Tshisekedi a un consensus parce que dans consensus, il y a un échec. Consensus est le côté de garde-fou na seni oyo ba côté la biso. Seni est il de PCT, seni est Félix Tshisekedi par une commission nationale indépendante du Congo. Alors, lorsque comme il y a un individu, il y a une sacrée. Maema kosale makuna. Maema koya ya mabeto ya malamu. Nani oyo akozwa charge nango. C'est pourquoi tu as dit consensus. Le corps Félix Tshisekedi a dit que na terrain programme to bilan exacté. So na kena nzela consensus. Nango balukana peuple na pesa bango bilan exacté et peuple a kolongolanga. Pour nous côté n'engue Macron doit défendre le bilan ailleurs et de Félix Tshisekedi est capable de faire le débat contradictoire lobby na Martin Fayulu. A Kokango parce qu'il n'a pas un bilan dans le secteur où il a expérimenté to yebi ngo pété. La police qui est venue hier, et ça la police rwandaise était. Mais c'est une police congolaise mal instruite, mal formée, mal orientée. Parce que le même inga so kotinga msala police orientée inga mabe. En tout cas place nous na okene na ozalaka mabe.
La chef de police est armée. Mission na bango ezalaki nini? Boma, Buka, Salama Ben Abato Martin Fayoul. Donc, mission moko ezalaki bien précise. Boma, Buka, bango moko na munoko bazo loba. Batindi biso tokota tina kata siège. Mais siège national esali nini? Soki nga yozo la nanga mbangu na kimi na kati ya ndako na biso. Mais na bangi yo l'état. Alors bon lokolo kimi na ndako, bon malamu bon tamana yo mena mono na balabala te. Mais lorsque yo la ninga tina ndako, o bandi ko beta, oza na mission moko bien précise. C'est une police mal éduquée. Auto comparé na mboka morote. C'est pourquoi on a qui lobby. Il y a eu un policier. Abomi muninga na ye likolo 1500. C'est une police o ezana nzala. C'est une police ezana mpiaka. Azoka jana beta bata la muka masasi na zo moi téléphone, na zo moi mbongo. Alors, je ne demande pas à la communauté internationale parce que la communauté internationale est complice. Je demande tout simplement au peuple congolais qui est plus que la communauté internationale. Au peuple congolais qui est plus que les armes. Tout se mettre debout. Bitumbeza makas, bitumbezali deux. Sur le plan physique, n'a plus sur le plan spirituel. Tout qui n'a sur le plan physique. Tout me rappelle spiritualité na bitumba biso. Mindu qui est sur le plan spirituel et rebetate. Pe mutaroku fate. Na sengi na Martin Fayoulou Madidi. Bon sur soir, événement au Salema. Tous on a peuple congolais, tous la Kisabango, Kadi Maousan, Kadi Machilombo, Akobo Maye, na 2023, na élection. Chilombo Fayoul a reniataye na élection. A Okokaete. Parce que Chilombo n'a pas un bilan présenté. Ngale na zola na c'est une nouvelle unité. Pendant le mois d'avril, le 24, le 23. Et pas une Chilombo, Azali, promettant ma signe. Donc, Moutou Azopé, ça va promesse. Nous t'allons à Boumde Vim sur la promesse. Au lieu de vivre dans Soso, et Zumba Thompson, et vivre dans Blora Rolia, dans le lobby, il y a aussi ça. Les journalistes, la question tuninga pour le lobby. La police est rwandaise. Il y a prendre les bisous dans la opposition, mais la police va utiliser et va fabriquer na Kingabwa, injecter partout, mission na bango, landa bato la muka, kanga bango, condamné. Mais Chilombo, on a pouvoir et silaka, lelo 4 ans. Pouvoir paix et sili. Bandeko bozo sala pouvoir abuzo bara loibo kende wapi. Peuple congolais tellement lokola mutomoko Chilombo à l'équipe peuple té. Lokola ya moni ke mayele na ye achena armée, mayele na ye achena la police contre peuple congolais. Mais Martin Fayoul mayele na ye achena population tokotala muto azana armée na muto azana population molongi ezanan. Matondo mingi papa Océan tozokoba koza réaction de ko pusana opesa makanisina na o eleka kilobi yo o amaika lolenge na nyonso eleka lobi ko bana paye du peuple ti liboso ya siège décidé ya mona mboka Martin Fayoul. Bonjour mon journaliste, c'est le malobana na lobaboui. Keno buzoba ya président oyo avant tout. Soki keno azalaki mutumo keno oyo asala ta politique. Oyo déjà keno atourna na politique au peuple congolais bagoyeba. Wane oza lelo ko mususu maza net mutu moko ke opesa endobo me opesa mbisi moya ye bandenge ya opesa mbisi po ye mokalia ezate donc azo s'équiper na mbisi oyo opesa c'est-à-dire non c'est la même chose na monsieur Chilombo ayebi politique te laisser moko akufi olobanini bon pona bandeko na biso ba blessé bo ba kufi décision na biso pe eza pe non en tant que biso peuple congolais ya biso ba kufi mercredi eza marche na biso donc wa eza revendication na biso na oloba te non revendication na biso eza que non po ya biso ba kufi na loba ino to de la pouvoir non. OK. Merci beaucoup ndeko lobina kanda pena réaction na o les gars qui lobby liboso pa du peuple ba policier na ba ila mukati liboso a siège décidé maman union salité yo lobini Lobby mukolo ya mine, ezalaki mukolo ya mine. Ezalaki mukolo ya mine. Tozalaki awa na journaliste Kabuya. Na yebisaki Mboso. Pona likambo etali mboka. Na lobaki na Mboso. Yo okenda na assemblée nationale pona yo moko. Pona komila kisake okenda yo moko pamba te babiloko oyo ezo sala makuna yo soki ozali penza 100% congolais okoki ko sala biloko wana te mais loko na yebisaki ye Mboso yo za ibembe akotelema oza ibembe akotelema pona nini yo deja okomi no mukolo
okomi mukolo mbongo oyo yo zwi ekoki tika bato batikali na mayele na bango basala Mboso alingi koyoka te na yebisaki yebo Mboso mukolo ya mitano bana bakozala na parlement soki problème yekwei eza na mutu ya nani eza na mutu ya yo Mboso oyo ngana lobaki esalami to esalami te Mboso oyo ngana lobaki esalami to esalami te Mboso yo za yolo nord Mboso za yolo nord tindenge ngana lobaka pona mabele oyo tala kolo mabele ye wana omoni kolo mabele tente omoni tente kolo mabele tala batu bayaka na bukonzi yo Mboso mutu apesa ka bukonzi ye yo nangai Mboso yo za pangonding ngana zali kasongoluni kiam Mboso mboko eza ya yote kebisa mutu na yo ya bimina TV azola kangai alo banangai yo mama wana olobaka ngai oyo ngana lobaka koko na ngai ye tenten yo ya koloba na kebisi yo soki oza député soki oza journaliste soki oza linan keba na yebisi yo no komo na ngai keba ngana kubanga te na yako ko libere mboka na ngai mwana oyo akufi atange makila bino nyonso génération bande li ya numéro 1 tisuka bino nyonso bokosila bino bokosila na mabele na nga bokosila lukula bakoko na nga bakomi koko yaka kozongela bango bino bozo kende rikola mboka oyo bozo kende rikola mabele oyo tente yo otiki pouvoir oyo fail bino boyaka kopesa biso pemba opesa kabiso mundu te mariko na banzete mabele tera kana mambo elekana sala penza ndenge tokutana kana balabala nzete oyo ekozwa yo nzete oyo ekozwa yo simbenzete oyo Monsieur Mboso ezokweya eza makila ya ba Congolais yo zali ndambu na Congo c'est que ça la Congolais 100% jamais yo obundaka pona individu yemoko Chilombo eloko nini asali bila ya Chilombo ezali bila ya nzala bila Chilombo eza ya nzala eloko moko asali ezate siko deza yo zobundila yo ya Chilombo omemelaka ye diplomate okoma neti mwana mukie nzoko nde tata mobimba nzete o mama Marie nzete o simbela Mboso talanga malamu Mboso talanga malamu Mboso talanga malamu yo na ngai mukolo tokokutana ndenge okana ka ngai okokata ngai biteni ngai soki no kufina zanga moko te omoni bango omoni triko tala ye malamu Mboso tala ye malamu ngana za kiam yo za pangonding keba na bukonzi oyo ofongola mboko oyo te tanga bakendaka na table ronde tatana oyo akendaka te mutu akendaka kinzenga yo kendaka te yo yebi makambo ya mboka te soko yebi makambo ya mboko oyo okoki koniokola biso te Mboso mabele kolanda yo lobi okoyoka nga lisusu matine politique ekozala nakolakila bino mabe tikuna bokozwa problème bino nyonso boza na gouvernement soki bokufi na nzoto na milimu bino ekokufa bino bokobota mambala mibale te na suki bino kaka wana. Merci beaucoup Maman Marie bandeko bandi bolanda batundenge population ba résistant ya tsangonde bazolo ba papa o le kan kilobi bazolo bana motema na pas to continuer de quoi pesa réaction na papa o le kan lobby ni elo ba osana mboko eza bien te ba onyokola biso ti ba autorité likolo tina ba policier dege ba onyokola biso eza bien te vraiment maman journaliste neza beto na kanda na mboka o ba Monsieur Mboso omoloba nini pona Mboso vraiment wa fomu yaka pe okomla mukolo vana yo so vana zo na mbongo ebele tika biso ba loi na ya buzoba na oyo zo votele batukuna biso lo linga na biso ngote akuna chango koma te na ba élection boya te po muto a voter bino azate
Pour m'embio bossa biso za raté. Surtout pour na président biso président Fachi donc et ça biso passer inaugurer ba compagnie ba société inaugurer aux étrangers tina ba société on attaque ba congolais bazali. Et c'est pena m'embio bossa na mboka yo la ke biso ke Congo est comme Allemagne d'Afrique mais comme poubelle d'Afrique. Beaucoup comme si Congo poubelle. Et comme pays nyonso ya kozwa bosoto na ya zui poubelle na ya ko boire na RDC. Ni je crois payer quoi Rwanda. Aro konza biso tina neni. Yo montant présent Mobutu nga kufa lela ki abi comprendre mon émotion. Émotion Mobutu lela ki za ekande pona tozo tikane na pasi ba konza biso. Pays nyonso ma konza biso le loi mambo cho le kana Brazza boyebi na Brazza nde ba nyokoli biso. Ba bomi biso. Ba bengani mbe bosala réaction te. Le loi aussi qui bokonzi moi si na yo aki oza bofele na Rwanda ko si na RDC. Est-ce que en RDC ba ofele ba zate to mo bofele ba otambola maman journaliste ba osenga ba 500 heures. Ba sunga ba ofele po ni te président de la République azwa ki ba ofele na sunga ba. Ka biso be ba to passe to ko mo ka suma ya zo mo 500 ko chapo na soni ba ofele président zali. Mama to na kanda 2023 mutu na changwa ayati. Et l'homme n'a pas de pour la moïbe à Caméré. Caméré a ibambon à l'état, so de mouter si la tesa inachevé. Pour la moku c'est vraiment besoin sur Caméré, besoin c'est sur Mboka oyo. Fachelo ni no sai la biso père. Hein? So mono koka te pesa bato ba kokoka ba kamba biso. Toi na kanda makas maman journaliste mbe Fachi. Merci beaucoup. Pour cause réaction ya bandeko résistant ya Tchangu, papa réaction les années. Bon, ngana linga ebisa bandeko na biso ba policier. Bobo sanate bino na biso to ba congolais. Mais tozo kamwa soki yo policier o komisinga congolais ennemi na yo. Et ça passe pe mawa. Policier congolais komisa moninga ne congolais ennemi na ye. Bo komisa biso bilanga na bino. Biso peuple to koma bilanga ba policier. Ya peuple za banani. Biso peuple to koma bilanga ba policier. Siko bilanga ya peuple zali banani. Boye ko komisa biso benemi na bino so akana bilanga te to komi benemi na bino. Bo sana te ke un jour biso na bino to koyebana. Bokota ki musala wana po bokoma benemi na biso te. Bokota ki musala na po biso to koma bilanga na bino te. Mais lelo to komi marche pied ya ba politicien. To komi marche pied ya ba policier na armée. Ndeko Félix. To yebio na Congo pensa te. Bando botama otigala ko gérer ni boulangerie yamapa. Nano tigala ko gérer te. Mais chance loko pamba. Kabila a nommé yo président de la République. Oloba ki mingi, boganga ki mingi na IDPS. Le posa ki le bibo ça peut du peuple. Oui, comme na pouvoir. Oyo bozo sala na oyo Kabila sala ki différent eza wapi. Oyo bozo sala na oyo Kabila sala ki différent eza wapi. Bozala ki na opposition. Botumba na ba transco moto. Bobuka ba biloko abato ebele me biso na lamuka. Combien de transco to tumbi moto. Biloko abato boni to BBC. Mais to telemi pona ko revendiquer droit na biso. Bozo tinde la biso na mura na FARDC na ba PEM or na este kuna bana posa ya ba PEM wana na ba FARDC oko akotinda bango te lokolo yoki peuple azo revendiquer eloko ya mabe loi balingi basala na parlement pour intérêt na yo Félix ba policier na ba soda pour ba étouffer peuple Félix gardez masasi wana na ba soda na pona 2023 po biso na yo na 2023 opesi mbwa boyi. Merci beaucoup opesi mbwa boyi na 2023 réaction à suka ndeko yo oyama lolenge nini lobby libosa paye du peuple libosa décidé ba policier contre population réaction nos amis. Bon na pesi na moi mbote mingi na ba congolais ba onyo so ba olanda ngai. Problème ezaka ke policier ba pesa ye baloba na ye garde civile. Policier il sengeli a garder population na ba bien na ye. Policier azate ke mutu soki ba moi manifestation moko linge sala ma policier aya kobeta masasi wana eza role ya police te. Ezali soda mususu ba kolatisa ye elamba ya police po aya ko sala ndeko na ye massacre. Eloko moko na koloba. Na este bato ba okufa.
du jour au jour tokufaka na Congo protection ya malamu ezala te ka pona soda ya malamu ezate paiement ya malamu pona futa ba soda ezate skoyo zotinda les mêmes pem aya koboma mutu neti ngai yebisanga lelo Félix so bominga ozwa neti nini ou bien yo lelo Félix so ki okufi biso ba congolais toko bénéficier nini yebisanga. Il y a des choses qui permettent en tant que président de la République. Aux en opposition ou bien aux en la présidence. Présidence Kabila Zalaki na présidence abandé koloba mingite. Yo comment na o tchakou fanfan. Donc comment na o koloba biloba loba. O comment ko promettre. Yo en opposition pour promettre biso. Aux en la présidence et sengali o exécuter. Hein? Aux en opposition té. Opposition ne lobake prometa kabatu. Soki na komi na pouvoir na kosala boye. Soki na zui pouvoir na kosala boye. Mais yo de zui pouvoir kosala ngona maboko. Yo zo promettre biso kosala nini. Aujourd'hui c'est 4 ans. Les autres ont 4 ans déjà. Et zui déjà na maboko. Yo biso kosala ni. Vous ne savez rien. Si tu sais rien, dégage-toi. Hein? Les lolingo sakade population. Mais c'est non, c'est pas normal. Soit pouvoir na yo en place, yo lobi koza pouvoir. Obandi ko boma biso ba congolais. Boma biso, nanu esilité. Omoni bitumba ozoluka na ba fourmi soko yebite bitumba 1960. Na tango elekaka, ba soda misato amike ba biba ba bomaka. Yango pe tokosalela yo, mercredi okomona nini ekosala. Ça ni mercredi. Mercredi ekozala, o ba benga ngo révolution. Tokosala ngo na nchangu. Nchangu nde masolo. Bisika pouvoir eutaka la nchangu. Yombo sosoki lelo bima député grâce à nchangu. Biso toye biso ngana zala moi message ka mukia ko ebisa mboso. Mboso ya mukuse kaka. Mboso toi je n'arrive pas à comprendre la nationalité. Ça c'est une première question que je vous pose en tant que aux autorités ya mboka oyo. Oza wana oyebi combien de diplômes vandi na bandaku o batata na biso bino bolia mbongo nango. Biso to futa ba minerval na biso. Mais les lots bénéficié te. Mbongo na biso ba parana tozong samkoni. Tozong samkoni. Boze la sko mercredi, bo mona nini to sala. Po ba ma plom na biso ana e ko sala musala. To ko sala o biso to sala ngo po sala mboko. Bino boko mona. Botinda armement o botinda ki wana za muke. Turoyo bozo tous les armements ya ko sécuriser nchangu. Sokite ate ye. Tokola kisabango ke mabele oyo eza ba koko ya Lumumba. Mabela kimbangu oyo eza ya biso eza ya binote. Biso nde bakolo pouvoir. Bokoyeba nyonso na zala na ngwa koluba yango wana. Merci beaucoup. Fayulu na eba bato nyonso na RFI. RFI a lobby bana la mugoye. Bana Kongo oye. Bana Kongo oye. Na mona résistance oya Fayulu. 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 Depuis Martin Fayulu va voter le président élu. Dis-le a dit quelqu'un président élu. Yo compare Martin Fayulu na Papa Etienne Tshisekedi ndenge. Etienne Tshisekedi asala 5 mois ya pamba kuetela kwela. Mais Martin Fayulu le 4 kilo mazo banga. Para la nuka Para Congo. Na lingela te mutuna. Est-ce que le Congo tribalisme ezali? Tribalisme ezali ngoro. Tribalisme na bato ya IDP. Peuple nyonso aza na nzala. Peuple nyonso aza na pasi. Akomaka bilobalo. Akomaka kandaka. Soki opesi ye kolia okomoni ke bakongolais baza na bango ya kokabona. Yoki eloko ezokabona bakongolais. Biso bakongolais ya solosolo tolobi Tshilombo azosala eloko. Bakongolais moke inconscient. Balobi aza kusa sima ya mikoro tomo na bakimi province na ba yebisa bato wana na province balobi Tshilombo azosala eloko te bino kuna balobi aza kusa bokimi boye awa boye kosala ni lokola aza kusala bovanda na province na bi paske azosala balala moka oye biso tolobi Tshilombo
peuple na bolamu peuple amona bolamu na bande kona biso na Kasai balobi mwane biso tolobi après mes ate mi biso to sonzi yeb sa Félix Tshisekedi yebe mo za mwane to donc on a ça la Congo za moi mais tozo yebisa ye Congola za nzala laisse ye alia asepela yondo boteli bo konje pa Martin Fayulu yo le Martin Fayulu oya lingaka salanga pe na ko salango bien que tu retires que tu as l'opposition à la résistance na biso est-ce que tu as mis une contre Félix Tshisekedi Tshilombo lelo 4 ans bande ko na province bakimi pro toute la bande ko bazoki ma province bokimi ni so ki bila ya Félix Tshisekedi Tshilombo ezan positif bilo na kasai bokimi ni c'est que biso a toujours na biso ah biso to kufanza po wa congolais ba mona ke Tshilombo zo sala eloko mais lele yo lobi ah surtout ba ba yai comme ba moto lokola zone yo kolanga 2500 mkona po longo kuna akolia fufa masangu na matembele yinda alobi Fajibe est-ce que lele yo kendo ko bela na kasai kuna Fajibe moto akimi kasai akera tanga yo ko bela ye ala la mokoye oui tribalisme ezanango tribalisme esikizali tribalisme ezana IDP nazo peso ba brève Mobutu asangisaki ba congolais nyonso to banako lo bangala bazaki na pouvoir et to tikala ko lo bateke tribalisme eza c'est tout à fait normal. Laurent Désiré Kabila ye to lo biba Swahili bazana pouvoir est-ce que c'est tribalisme Laurent Désiré Kabila sangisi ba congolais to liaki de ko position zanga kate boyebi mutona na limité azalaka opposant même ya yeso za opposant na Joseph Kabila kanambe bangisele Hippolyte aye Rwandais te tolobi baswahili pe bazaka na pouvoir mais Rwandais wana to benga Rwandais Joseph Kabila asali na baluba asali na bayaka bango nde bazaki na présidence na amukoye Tshilombo mwana mboka swaliza akotaka te tolandi bandeko tokonyata bino lokola baka nana yeli biso tribalisme eza Tshilo tolongo wana soki lelo tokela baparti politike eza na tribalisme ezali UDPS to UDPS te na bandi na parti ya Jean-Pierre Bemba président national Mungala secrétaire général lelo Muyaka Mutabandu Fidèle Babala même maman bazali baza Mungala taza topoke kisangani za bote géopolitique toye awa na SID ya Martin Fayulu président national Muti Yabandu secrétaire général azokamba parti ya Bandu Mulu ala mugaye toye na UDPS président Mulu secrétaire Mulu secrétaire en charge de l'élection Mulu secrétaire national a représenté parti kuna na poto Mulu pendant la likolo dinase province mo nana za tribalisme dans ce pays Naseka pasteur Muyaka na ye mutu ayebi keza muku nazala pasteur Muyaka na église o azala ngo aya kopesa nga brève bana la moka na Congo tribalisme to yebi na biso yango bana la moka oye soko kene kikwiti okuta bana Kasai babtondiebe babengani combien babengani ko au contraire na moment oyo rando ya Félix Tshisekedi eza bandundu na biso bandundu na bango eza boyete est-ce que na bandundu na pesi ordre babenga na balu toyebi ke tozobundela na biso na politique ba peuple tozala biso na problème biso tozobundisa individu Tshilombo oyo aza na pouvoir na système na yama mais Kasai azo souffrir
lokola mukongo lokola muyaka tokobengana bango mpona yango moni bazokende baloi o loi sur le tribalisme. Ce sont des députés oyo bazosala makambo irréfléchi. Ce sont des députés bazoyeba te solution ya peuple po pasi wana mpo elongwa. Il faut tolesa ye, il faut tomelisa ye, il faut tosepelisa peuple okomona nyonso ekozala. Le peuple enfamé akomaka motema ngana yo ozolia nga bana koto baza nzala 3 jours yo ozolia eze na ozala motema malamu mpo na yo nde eloko tozovivre na mboka oyo yango wa mais eza nango kitribalisme te ezali pa nga nazoyo Félix Tshisekedi azosala eloko te yo parce que oza nkasaye omozomozwa tshilombo lokola kasaye te aza kosala mais soki etali moto azolobaka aza kosala otali na manzaka ntina motu omoni motu akokufa lo ese motu aboye mpenza na kotala na kotika yo ntango na kokangela yo ekomi ke muyako oyo aza tribalisme contre baluba naza contre réflexion na yo naza contre système yo olingi omemela ngai naza na pasi yo olingi ondimisanga kolam ya Félix Tshisekedi tshilo o peuple azomona te lobi procès moko bino bozobelela bapolisier oyo bazotindela biloko na bapolisier te nga personnellement lobi ezalaki prédivité na ya biloko na yanga nzoto elobi kodeplace te lelo makambo ezala. Je suis resté chez moi mais j'étais en contact avec le blanc. Nous faisons les Canadiens, nous avons bilili mpe na expliqué ye eloko na lobi boy ngai awa batebele baloba toza na kisi nazoka mama inosakile tosimi mabele mabele mokwana tobeli mabele chilombo kingo elinga yebukana te bamugoye batapoto balibosaya yo priere bosaki na mama inosakile bobomi chilo nga te akufi te wana eza mabele nde ezoniangomona ye moke soki tokebi tumba lokola wana soki toza liboso ya parlement soda abandi gaz abandi masasi eloko ya liboso nano mabe kosima na libanga te kosina wana apesaka ngo eza mpona bomoi na yo olobi na kebunda bituba ya nini ye ozwi masasi abeti masasi wana basombi yango na mbongo na minduki wana basombi yango na mbongo ya mabele na sala différence entre munduki na mabe ye abwaki munduki akutaki na mabele na yo obwakani akozwa mbeba yo kobimasa ya esofe mais soki ozwi libanga obwaki ekozokisa policier ye soki abeti masasi ekozwa bino amugoye eloko na koyebisa mpe biso soki na UDPS siège na bango etondani na biloko maa bomonaki ntango tokia marche babimisi bango na balabala batandi bango na banzete na bamachete na bapa polisi amonaka yango te bino moko peuple omonaka yango te eloko esauva biso nano population ebele epuis la police ebeti bagaz de repousser bango soki te mbele biso bato okufaka ebe nde nalobi politike ya kipaster botika ya politike ya kipaster botika ya makambo tokendaki lobi eza makambo ya eglise te eza makambo ya buluye siège wana ezala mine soki tokati na siège wana commission rouge yo okota na kati nde siège ya parti soki asali likambo libanda na kote na kati abo soki omoni bapolisier bakoti ti na kati eza bapolisier baformaki na kinga mission na bango eza koboma Martin Fayulu na bato ya Martin Fa c'est ça leur mission lokola bato bakonfie bango mission ya lolenge wana yo okende lokola mwasi ndeni abandeko na ngai ya liboso oza libanda nsima mabe mais soki tokoti siège wana eza lokola ndako na yo soki motu mabe akoti eloko nyonso eza na ndako na yo ekomi mondu lobi procès moko ezalaki na masina awa bapolisier mibale un policier abomi moninga policier likola 1500 bana Kongo oye bana Lamuga oye policier ya Tshilombo abomi moninga na 1500 merci Nabino Bandeko Banza plus clair télévision to comme na suka émission na biso vérité de tous côtés tout ça qui bongo na tchangu na quartier de cause de réaction ya baimbo kan information da ki lobby ko to moi qui population liboso ya paix du peuple ko revendiquer na o tali bongo loi électorale fa qui est à la voter lobby mais malheureusement na mambo kan ki lobby et qui voter te to moni ba policier ba ki ti liboso ya siège ya SID ba saccager ba koti ba
bapandi baordinateur bazwi bacarte yango baimboka baregretaki bapesi analyse na bango batalisi combien bazali mécontent na régime en place mpe lolenge bapolicier bazali kokumbela makambo bozalaki ebele ya kwanda biso partout dans le monde entier kwanda Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. Merci beaucoup à Joël Gona Gauche, sa sort d'image, à Zona qui n'a pas caméra. Merci à la grande équipe technique qui nous accompagne pour vous informer en temps réel. Merci au cordon Opi Mafouikou, merci au DG Joël Kombe. Aux épées de la vidéo, au likez, partagez. En gros, aux Ulibakou et Kwanda Judith Kamanga. Pour la toute première fois, abonnez-vous sur Plus Clair Télévision. Portez-vous bien. Au revoir.